Yemba yozali nzambe Kolo nanga ozali nzambe Nzambe nanga ozali nzambe Elonga nanga ozali nzambe Bikamwa nanga na beleliyo na pokwa lelo na beleliyo na pokwa lelo ozali nzambe Nzambe bikamwa ozali nzambe Nzambe nanguya tobeleliyo Yahweh kumama kolo Yesu tobeleliyo Yahweh kumama kolo Yesu tobeleliyo Jésus Yahweh kumama kolo Yesu solo yozali nzambe Yahweh kumama Nzambe nanga ozali nzambe Nzambe ya victoire ozali nzambe Elonga nanga ozali nzambe Bikamwa nanga na beleliyo yo Nzambe nanga na beleliyo Elonga nanga beta maboko Elikia nanga na beleliyo Yahweh kumama kolo Yesu Elonga to beleliyo Baba Yahweh kumama kolo Yesu Bisa to beleliyo Jésus Yahweh kumama kolo Yesu kumama kolo Yesu kumama Yahweh nanga Yesu kolo Yesu kumama Yahweh nanga kumama kolo Yesu kumama Yahweh nanga kolo Yesu kumama Yahweh nanga yonde Nzambe malamu kolo Yesu kumama na pokwa lelo kolo Yesu kumama Yahweh nanga yonde libanga na talo kolo Yesu kumama Yahweh nanga kolo Yesu kumama Yahweh nanga yonde longa basanto kolo Yesu kumama Yahweh Jésus kolo Yesu kumama Yahweh kumama Yahweh kumama yo kumama Yahweh kumama Yahweh yo kumama Yahweh kumama Yahweh yo kumama Yahweh yo kumama Jésus na pokwa ya lelo yakayo salela bana na pokwa ya lelo yakayo longa tenebre na pokwa ya lelo kolo Yesu yonde Nzambe malamu kolo Yesu oyebi bitumba nanga kolo Yesu oyebi opesho nanga kolo Yesu yo kumama na yo kumama Yesu yo kumama Jésus yo kumama Yesu yo kumama Jésus yo kumama Jésus yo kumama Yesu yo kumama ya kolo Yesu kolo Yesu kolo Yesu yako kumama lelo yo yako kumama na yo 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 yako kumama lelo yo tombora maboko mano kumisa Nzambe
belela yesu wana loba ya kokumisa lelo Alléluia. ya kokuma mala yo Alléluia. Demande à Dieu de Ya se kokuma mala yo. glorifier. Que Dieu se glorifie dans ta vie. Que Dieu se glorifie dans ta vie. Que Dieu se glorifie. Tout ce que tu as entendu autour de cette parole dans ta vie. Que Dieu tire gloire. Que Dieu tire gloire. Que Dieu se glorifie, bien-aimé. Après tout ce que nous avons entendu, que cette parole produise en une délivrance. Une délivrance. Que Dieu se glorifie. Que Dieu se glorifie. Que Dieu se glorifie. Lève ses mains. Nangu na maboko yange. Tu vas suivre comme je t'avais dit. Ngeke kuzonza mutindo mugeke kuzabisange. Tu vas crier. Ngeke boka na ngolo. Seigneur Jésus, Fumo Yesu. délivre-moi des Kula oppressions munu na kati na kutuka. de la maison de mon père, Ya tata inzo atata de munu. la maison de ma mère. Na inzo mama munu. Délivre-moi Kula munu. de toutes les formes Na d'oppression. kati na ba mtindu nyonso ya nsadulu ya kitombe. Olobango 1, Ngeke zonza ya mbala. deuxième fois, Mbala zole. et puis troisième fois. E mbala ya tatu. Seigneur Jésus, délivre ma vie des oppresseurs de la maison de mon père, de la maison de ma mère. Seigneur Jésus, délivre ma vie des oppressions qui détruisent ma vie. Seigneur Jésus, délivre-moi des oppressions, des ténèbres. Délivre-moi, délivrez-moi, délivrez-moi, délivrez-moi. Ya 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 Yawina. ya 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 Yandina. ya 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 Yandina. ya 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 Zamkena kukota. ya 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 Zamkena kulumuka. ya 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 Yandikena kukula. ya Yandikena kusenga basika. ya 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 Yandikena. ya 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 Yandina. Radakabosh. Yamba. Il est là. Radaka. Il est là. Il est là. Il est là. Ya ya ya. Le Seigneur est là. Il te délivre. Il brise les chaînes. Il brise les jougs. Il te libère. Il te libère. Il te Ya libère. ya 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 da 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 Rakada babush Randa ya mama segata Rada da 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 Ya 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 da da Out Ya da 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 Rakabushira Rikaya nama bazikata Rikaya nama Radababushi Rikaya nama Ridada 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 Rakaya nama Rakaya nama Rakaya nama Rakaya nama Rakaya nama Rakada da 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 Yes Tu sors Tu sors Ngagena de kubasika. la main des oppresseurs. Ngagena kubasika. Tu sors. Ngagena kubasika. Tu sors Ngagena kubasika. de la main de tes oppresseurs. Binanga ya masumu. Ozobima, ozobima. Ngagena kubasika. Bazotika yo. Ngagena kubasika. Bazotika yo. Amebika nge. Ya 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 ya. Te libère. Bazotika yo. Tu es libéré. Bazotika Tu es yo. libéré. Bazotika Tu es yo. libéré. Ya. Tu es libéré. Tu Ah es ya libéré. ya ya. Au nom de Jésus. Ya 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 Au nom ya de ya ya. Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Sois libéré. Tika Sois mabo. libéré. Sois libéré. Vanda Au nom de kimia. Jésus. Allez, Bima. Vanda kimia. Bima. Reste tranquille. Banda kimia. Reste calme. Siko beta maboko. Reste calme. Kanga miso na yo. Ferme tes yeux. Mo pepe. Le vent. Ya nguya mulimo na zambi. La puissance de Dieu. Ezotambola sikoyo. Ça marche en ces lieux. Ezosimba yo. Ça te touche. Ezosimba yo. Ça te touche. Ezosimba yo. Ça te touche. Ezosimba yo. Aïe, ça te touche. Ezosimba yo. Ça te touche. Ezosimba yo. Ezosimba Ça yo. te touche. Allez yoka yango. Allez. Allez yoka yango. Ça te touche. Allez yoka yango. Ça te touche. Allez yoka yango. Allez. Aïe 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 aïe. Allez. Ah. Reçois. Oui, ça tombe. Ah. Talande bazotika yo.
on te libère. On te libère. Tu es resté longtemps dans les ténèbres. Maintenant, on te libère. On te libère. On te libère. Voilà comment ils sortent. Au nom de Jésus. Aïe. Ah. Je les vois. Ils sortent. Allez. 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 Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ils vont pas rester. Ils sortent. Ils vont pas rester. Allez, ils vont pas résister. Allez. Ceux qui étaient assis en toi. Il sort. Allez, ils sortent. Je les commande. Libère. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. De libérer ce corps. Libère le corps. Bakwenda. Kwenda. Babasika. Bakena kubika nge. Baina nyonso vandila kaluziwa nge. Bakena kwenda. Aïe. Au nom de Jésus. Nayebiete akotelema moto asuka na bomo inanga nayebiete. Non, Dieu s'est déjà levé. Il s'est déjà levé. Dieu s'est levé. Il s'est déjà levé. C'est pour toi. C'est pour ta délivrance. Il s'est levé. Telema kota bitumba nahanga. Telema kota Yahweh. Telema Yahweh. Yahweh. Il te libère, toi. Il te libère. Sois libéré. Yes. Sois libéré là-bas. Yes. Sois libéré là-bas. Yamba. Allez. Pasika na kinanga. Merci Seigneur. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur. Matondo mingi mfumo Yesu. Merci Seigneur. Matondo mfumo. Merci pour cette délivrance. Matondo samuna lukula muya. Merci pour la libération. Matondo samuna lukula mu. Merci. Merci. God loves you so much. Zamba ligio mingi. Kinde na Dieu t'aime. Vina yo kangwama. Ndako na yo kangwama. Mapambulila ndayo so éclairé. Alléluia. Clamons le Seigneur. Fil. Ah. Ba Erekoki. Ekoki ba. Ah Jésus. Je vais prier pour les gens. L'Erekoki. Ah Jésus. Tout là là, ouais. Alléluia. Mbazi. Demain,